à la personne de Niamakorto Bandawana. Nayamba qui est une émission Mogoboye à Kumiti Weranson. À l'objet bazo yambaye officiellement bazo ça la présentation naé, mais à ma grande surprise maître Ninja Betier et puis Bakangisie. Qu'est-ce qui se passe avec Weranson na ba journaliste? Weranson azotina ba maître Bakanga ba beta directement ba sali musala la justice et après Bakangisie. Tebele bazalaki moi préoccupé, bazalaki na besoin bamona bazo mo éclaircissement pour na ba dossier pour mona inde bakanga ipature fi bazo matisse na kata mutuka nga mo personnellement na seka inde ba bene na kolela ba matisse na kata mutuka et ça là batu moi passe. Vous me suivez partout dans le monde, nous sommes bel et bien sur clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Je reçois pour vous, Papy les Princes, la bouche autorisée, un émissaire de Weranson, Hugo de la Forêt, avec qui on va en parler avec lui concernant l'actualité que vous attendez tous. Mais au moins, avant d'y arriver là, laisse-moi remercier les patrons de cette grande chaîne YouTube informative, clébois.com de la nation Tonton Mana. Merci beaucoup à toi. Pichou Manga, bienvenue à Kinshasa parce que tu es ici à Kinshasa. Herman Amporo, Garçon Slim, merci beaucoup les coordonnateurs clébois.com Kinshasa. Et merci pour votre attention particulière. Pour vous signaler déjà que MK Sainte Alice au Antikoy a spécialisé beaucoup plus dans l'anatomie du cœur. Bola na ba conseil naie, ba préoccupation tout bola na toujours dans les réseaux sociaux azana pour que a pese no ba conseil pour l'anatomie du cœur, bo tomber na ba maladie et même na ba conséquences néfastes. Et merci également à toi ya Willy Pendiene via Petit Naël les Parisiens. Merci beaucoup Noya Mamoutunao Papy les Princes, la bouche autorisée de l'artiste Monsieur Weranson, Vicky Mélanie Papa na Kimberly Miyake Beverly et puis Motonan Nzambe Raoul Boukambu, merci beaucoup. Comme je l'ai dit tantôt, fidèles internautes, il y a Willy Mouché Nicolas Mboka, je reçois pour vous Papy les Princes. Bonjour Omo. Ouais, bonjour Omo. Alors, batalo partout dans le monde, aux clébois.com, batuba Bengingaï, Bakeni Mbumba Armé Lourd, Alice Oranjikoy, Sainte Alice AMK, Benga Babi Amelo Bisso, Papy les Princes, à la bouche autorisée. Il y a Weranson concernant l'actualité, Batuba Ozilila. Impressionnant les années Oyambo encore une fois de plus. Ouais, merci encore Omo. Donc, on a vraiment ravi. On a un site Oyo. Les sites Oyo vraiment dans la CPLA, on a cassé sur l'équipe vraiment. Donc, ils ont rappelé Batuba Benga, Papy les Princes, total qui on a au monde Prince Bakali, vraiment c'était bien passé. D'abord, on a remercié le monde entier Bozota Labiso. Na Rose Alangra, Tena Banda Parole, sans pourtant on a remercié Boss Nanga Oazota Labiso, en direct à Palais Weranson. Mon boss, le big boss de Roi de la Forêt, Norangia Mamakanda, Moté, ma maman Labiso aussi, des Jiman Pata, maman Pasteur, papa n'exaucé, papa n'a Gladingama, Yaya na Ginkoi, petit frère, il y a Jonas Mbese, et puis il y a papa Nabiso, papa Pasteur, papa Ngoyi Moussoko, frère Patrice. Ah, il y a Jonas Mbese, à la grand frère, il y a Werato Petit. Grand frère, il y a Nabango Aliboso. Bongo Ginko. Ginko Ileki, voilà, les rois de la forêt. Merci beaucoup pour toutes ces précisions. Merci. Ah, alors, Papy les Princes, Batebele Babenga Babi, formidable les eaux, mais la moi trop. Maître novice Biongo Papa Nanouchka, Christian Kos de Rennes, roi à Rennes, Christian Kosi, Naba Tonto Tiamouna Palace, Babi formidable, ma banga na bangoza en 4 mais où mais là. Naebi que Basiman Kinganda pe Babenga inga, parce que ma bangiza na 4 na bakandi tu sais vo na ba ya Willy Penze mais mon grand frère propre. Na Paris. Ya na Paris ya Willy Penze mais tant na mona ya Willy Penze na mon ba grand frère nanga archevêque Bem le Bobo. En tout cas formidable les Zoya ndet to essaye bino formidable les Zoya. En tout cas na biso Prince Baka, j'espère que vous allez na biso na Kisasa Hollanda qui va c'est un secteur formidable. Vraiment ça qui d'accord. Mais quand tenir le roi de la forêt Aza artiste c'est le plus populaire partout dans quatre Afrique ba bien OK c'est Weranson le roi de la forêt. Ah partout en Afrique ba bien. En Afrique ba bien représentant na bango c'est Weranson. Michael Jackson na bango. Michael Jackson na bango c'est Weranson. Donc ndet to harmonie Michael Jackson personnel ndanga kufa na kati ya États-Unis a na kati pa na biso Michael Nabiso c'est Weranson le roi de la forêt. Et là, Michael Jackson a fait un souci parce que Batika
ça featuring te ba na Weranson le roi da forêt Michael a kufana souci non Mathieu atinda papa na bango yati awa yete papa Michael Jackson na yati na kata Congo na Weranson le roi da forêt donc ba solo malheureusement dato ba pesaki et osaki tant ezoko maté Michael Jackson adaye donc personnel Michael Jackson mais au moniteur Michael Jackson avant kufa asalaka fête nae osaki anniversaire nae na kata fête anniversaire nae ezaki kana mission moko wa beta c'était Shaggy mutabeta après ça qui wana tant ba silisi yango Shaggy abaité tellement yemo Michael Jackson pas ou mais ngana sauter le premier na ya na Congo na beta na Weranson pona za na historique que na beta na fête ya Michael Jackson et puis na betina yemo ko Michael Afrique c'est Weranson le roi de la forêt yango batu bataille babi non ndema mwezo kende boto ko rater mabanga te talaka hérité pour la crèche abi jamais la rosanga libanga na formidable la preuve no monaki yebe libanga les alaka yemo altala bi ko zanga te yo monaki dorten je letenta yemo abi non so ina zangi nzembu na kata formidable eza ba risque yango yaki ko zonga sur les rois de la forêt studio eza ba risque azongi si sur les rois de la forêt studio bi Prince Bakali Weranson aza ambassadeur de la paix to yebeli na ndenge ya okanisa batute Weranson akozala parmi les artistes musiciens les plus à kofinga mais akangisa te mais qu'est-ce qui ne va pas avec un confrère un journaliste aussi de la presse en ligne à la personne de Nyamakorto Bandawana na yambaki na émission moko boye akumisi Weranson alobi bazo yambaye officiellement bazo ça la présentation nae mais à ma grande surprise maître Ninja Betier et puis bakangisi qu'est-ce qui se passe avec Weranson na ba journaliste Moni le long aurait bisayo donc tant un peu zamouké donc c'est-à-dire nazo impengé quand on a bref na batunyo surtout naza mon côté donc na tieka batu bref donc nazo parce que t'es zamouké parce que tout à l'heure là na on a rendez-vous makasi moni le faut comprendre le moko biso na minute on des aboye batu bazara na likamnyo tout ba la loi c'est la loi est dire mais c'est la loi comme nous tout le ba Weranson bon moni le lo il faut te ba musa to salaka Prince Bakali yo ya mbanga na Air Tolingi. D'abord il faut savoir définition il y a journaliste. Donc nga le na sa musala nga na bi définition nga qui porte parole. Donc tant to sa musala oto ba musala to salaka. Vous comprenez? Nga na oyebi sa que musala na bino o bo salaka. D'abord bino nde boza ba journaliste boza na droit d'abord ya propulser ba artiste. Boza na droit ya kopanza information pour na artiste. Boza na droit ya koyamba artiste nyo surtout pour na pesa information na bango. Vous comprenez? Donc ils ont droit na bino. Il faut bosser lango. Donc lelo to mona est comme le contraire. Ils comprennent. Le roi de la forêt c'est un parent. Oh le na minute au baby que Weranson c'est un parent responsable. Azana bana avec ceci bagladi bazan États-Unis, maman na biso si dégiment pata vandi kuna PC bambote. Tozana na tangela que baleki na egin ko ina tangela azana bandeko, azana mama azana partout pour batalaka. Et puis baleki na bazape na ba camarade, ba yaya bazape na baninga et puis donc nous surtout biso pe ba travailler ni tout ça pe na batu. Donc d'abord photo ye ba Hermo Moussa tout ça là. Le comment ça la passe au monde journaliste moko pena. Donc azui pena miko la muki aye abandi ko dénigrer mutu le roi artiste Weranson le roi de la forêt. Oh lelo yo au respectant ma casse Prince Bakal. Oh lelo ozoye baba port Weranson à scène musique congolaise. Vous comprenez? Weranson aza quand même mutu aza respecté na kati ya mboka oyo. Aza homme populaire asali ebele batu baza baebi. Oya koiko boya aboyi mais oya kondimandimi mais oya za na logique ayebi. Donc c'est pas digne lelo ya ko vanda lelo moni o vandi uniquement o banda ko finga o banda ko insulter mutu. Et puis o longwe wana te oketi na madame nae. Vous comprenez? O madame naza ça n'a rien à voir na katia eska mobali na beta. O longwe toke na ba mama. Vous comprenez? Biso lelo sotali ba biso ba papier les presse to bani musale moi kala. Lelo Ndekonanga Sankara de Kunta, l'homme qui a réalisé son rêve. Oh lelo aza parmi bateau babanda historique. Yako banda ko lobo. Aucun jour au moins Sankara finga maman na yo. Saka finga moi ça batunga oyamba ngati. Na finga jamais maman e batu na finga et puis le monsieur dadine. Mais au moins na pena mutozo insulter yo boui. Que oza mutoza parent. Ata yo Prince Bakali ça le bien té. Mais et puis en magan si puis na otala mutozo insisté mutu et puis na suka ozotanga kombo ya président de la République. Quel que salut président de la République. Vous comprenez? Yo fingi mutu na suka ozotanga kombo président obwaka président de la République. Oh, tout ça pena batu. Moi te ça ba mankima. Au moins otoloba olobe o fingo otanga une autorité. Kebe ça bien terre.
eza penda bien te d'abord ça ko salir déjà ko vieux c'est bon côté moni siko lelo trop c'est trop bato beleka nde bolo ba Weranson ba yebi bon côté n'est pas dit Weranson so ba yebi Weranson aza mutu boyeboy oyo pakola Weranson ni obwa kele so ina solo ça bon côté mais quand Weranson aza na temps ya rolanda makamte mais est-ce que esenga makapo makambo ezaka justice comprendre justice nde mutu ekata makambo justice mutu ekati makambo nango parce que yo so okei mutu asalo mo beso boke ba tuno mo suko ba que la justice soit faite oloba bongoti donc c'est-à-dire que la justice esa makambo nango justice esali makambo nango yango esengi na batu oyo o basali makbe wana bakende est-ce que justice tindi bango ça n'a rien à voir na yo prince Bakali nanga papi le prince na président Weranson mais ça que oyo salaki yango yo mérité. Les appels juste, moi, je mérite, il faut que yeba musala na yo. Musala musus pense bakalo, ba tumusu ba be c'est bino boulot. Ba tumusu pe, e mo bo fandi pe bozong pe na bino mo boy. Ah, weke boulot pe comme beba. Ils appellent pour na batu boya, boulot comme beba pour na boy. Musala ya bongote, pense bakalo sa musala o ya mbinga. Est-ce que to bando finga mutu? Bien. Ngana lo baka, ngale lo batu e mo baba papier les a répété sur na baniko kumisa président nga Weranson parce que na lo bango déontologie journalistique et ça biso l'information sacrée mais le commentaire est libre. Donc na zana façon tout na ko commenter leader nga ndenge na lingeli. So pas mutu ayebi ko commenter leader neta mona lokola ngai na zo finga te commenter. Vous comprenez? Mais na zana tangu ya ko finga batute. Ko titoyer pe mundele comment ko finga et la s'appelle identité ya famille outi. Zompane poto pesa ba identité na bisoté photo laksa et loko moroboy zompane lobeli donc musala na yo koningate mutabe biselo ezeska yo liaka kwanga zompane eza bulono yo kotala ke aba mama ba sufaka papa sufaka kotanga ba classe ta batabo e pona sa musala o mais mutu mo peut-être lelo ngabe biselo ngo pas c'est ça là. Mais au moins toujours na kata malobalo na kata ote parce que batu mingi pe ba proposer qui ba sala ba proposition na bango concernant dossier ngo oyo o ba journaliste belé ba mo finga na ba leader ba artiste ministère o ba sa ba partenaire na biso parce que ça bango na tinga prince Bakali l'espoir de la presse na sala musana na ya ba politicien te na ba journaliste na sala ba émission chronique musicale ba fait socio et tout mais beaucoup plus dans la chronique musicale Weranson asa important na kati ya vie nanga parce que ça y est musala on a se propulsé comme les artistes musiciens autres aussi oh bah ça important aussi na kati ya musala oh mais au moins batumi ba proposer yango boy ba mame Miline Zemba ya tous pepele ya mbetolo na kati ya Londres wana ba mettre Maurice Biongo na papa na Nushka ba bi prince Bakali pourquoi pas Weranson anga pesa moi ba avertissement so amoni moi trop c'est trop avertir yo so amoni que non ezo comme continuel wana nde akokanga et deuxième étape ba question ngeza boy Weranson azotina ba maître bakanga ba beta directement ba sali musala la justice et après bakangisi yo te ni ona sa mamen zine moni tangu bango bazo finga Weranson bino opesa proposition te pona koyebiso te boye na boye ko finga te boye te yo kana biso moni mabe na bino ezani tama mbesala mara mutalo bazarate tangu comme les faits mutanga loba et fait wana eza justice mutesa makamnango. Donc justice état makamna etali omoninga na lobelo mo peut-être soko kanyango lelo comprendre na yebisa quoi faire raison na lobelo mo boy quand nous allons combattre par des preuves tangibles ça va saigner donc pourquoi na ba preuve tangible na lobabo il faut apprécier l'homme à son époque car l'ingratitude est condamnable mais quand nous allons combattre par des preuves tangibles ça va saigner mais quiconque châtie Weranson il sera châtié par les inconnus ndebe inconnu est-ce que vous mona batu barobima vous comprenez c'est que lelo ngana websa batu en bref donc c'est-à-dire que ndeto zaboye total rappel air moko artiste même surtout baka werati toi artiste belé na mboko lo musa bo sala ka bozana devoir moko to yo bando finga artiste même parce que batu bazo défendre cause ya mboka Weranson tanga kenda bo mona ina ba Bercy bo mona ba Zénith à côté ba sale belé na poto abima na drapeau ani ya Congo. Le président africain va utiliser un jet privé. Na drapeau Congo va défendre. Zompa Ariamboka même na artiste belé ba défendre à cause il y a eza normalité bino défendre bino faut bino kutunde. Bon luka bo propulser artiste na bino o ba okende. Mais les mêmes bino ya tous appelé to tikala o mona ngoti. O lamu kino un bon manté. Donc o lamu kino on a habité sur Libaba famille. O zwimba la moko bandi. Ah Libaba famille. Na pèse exemple na yebito lamuki soki pe libaba famille parce que au moins bilo musu pe ko za mfutima
au moins toi yoka ezalaka te kokota na buso ba te au moins bilo ba boya yango yana ebisa yo toyoka pe ba te ya biso ba passer ba bi et un peu toyoka pe masobo mutu mutako za inconscient toyoka ngo ta ba te ya biso we bata bate ya biso ba mutu muso za inconscient mutu muso za la boye mutu za boye et ça ce sont des exemples je dis ce sont des exemples que je dis yoka te na ebisa yo on a ok na autre ah te to ça débattre et l'autre ko ba boya et pas na yo yo so mutu opposer question tika ngana répondre ngo ba noke na ngana ba débat auto na question yo na ebisio yo le prince bakalo lamu qui na été so libaba famille exemple la yo nan pas to ça na on a pesa nani na pesa ni Roger na zo pesa yo lamuki to ça na yo te na to zanga na yo o lamuki yo ko lamuki kwasi bakala lamuki na ebité soki libabe ye hôtel bande mais na ebi yo ko sala ngoti parce que na ebi quand même on ba biso ba komba ba prince to kana mo lo mo boy d'abord prince ba tout ba ebi zo reflecter ni moi na roi donc mutu mo ba tikelaga bon pouvoir ba plus ya sagesse ba tikela nyo tout donc c'est-à-dire que l'amour que bani to ça rappel respect quand même to ça prince ngana ebisa yo na bi total la capé to ça rappel na ba limite vous comprenez to ça rappel na ba limite ya exact au moins yeba musala na o biso ke na pas mami lela to tika mona mamwate to ke na pas ba na biso ba joka to ke na pas ba nati lokole to ke na pas Belen Kalema to ya ke pas na bino na internet pe er moko boy zompane po bino ba to internet to ya ke pas na bino mais to bi to na to chao na chao kana englober en général parce que na chao te ke o na titoyer yo boy mais ça na équipe mo boy ezo baby sa musa na bino zompane ebe samsa na bino ba msu bazana ko bazana ke ala munge zaka ke siti moye yaka boy na boy bandolo babasim ebele basim si atangela ngote te ya basim ibale bele basim si bango banini to mona rati ona fungo site papier ko za na petit mo mo boyete aza mo boy yela ngai to mona rati oh petit mo boyete aza boy ezalaka nango bazana ebele so yo zo sko na club wa mama na ezalaka tala sko classe yo ba futela ba minerval zompane parce banzela ba ifasi banzela ifasi na kepa ya nani héritier vous qui la crèche na meli moi mai na keli su na tangi na kei boy si otala ba mlo boy c'est pas exact que we rançon le roi de la forêt to tchaka teke we rançon dans azape mutu azape na famille père des enfants donc quand on pas trop donc pour en bref ezabouy hors des abouy na loba ma mte fo mana ordre voilà bon c'est comme na ordre na ba msu bazé pas na bino écoutez ya bango oh non bazane côté ba mamute ko na ordre donc tant ba to finga yo ranson ba bozali na mino normal o ba sekaki bo monaki bo lobaki te tant comme si makambu yango na minute hors de côté o sali kambu justice c'est makamna. Alors merci beaucoup pour un message on est important batunions tout ba déjà ba comprendre qui est Weranson par rapport à la mesure ba disposition au Weranson aussi à l'honneur ya komona et puis sa musique aussi également parce que ça père de famille bien qu'il a contrôler exaucer ba maman pasteur ou ngem jusqu'à maison mère aussi également ba papi les prince bazana bazo faire nourrir famille ba responsabilité c'est belé à partir mais ngem jusqu'à maison mère wana alors pour ko sauver honneur ya Weranson ya wana bazo ba disposition ana. Mais au moins papi les princes t'ont mis pratiquement sur entretien la mission parce que c'était vraiment l'essentiel de l'actualité pour battre belé bazala moi préoccupé bazala na besoin bamona bazo mo éclaircissement pour na ba dossier pour mona inde bakanga ipature fi bazo matisse na kata mutuka ngamo personnellement na seka inde ba bene na kole lamba ba matisse na kata mutuka et ça là batu moi pas si bien qui a finga mais moi pas na ba mona ki yangote ba mame milin temba tous pepele ya mbetolo ba benga ngai ba tonto tia muna palace ba benga inga ba yani kokola je de Panama abonga kala patron de patron ba kenimbu arme lourd ba Jolivette Ntsamba princesse ya Bordeaux ba benga inga. Alors pour boucler la boucle avec toi, message Yasuka en rapport avec Maman Nostezolika. En tout cas, message Yasuka Tozoli, ça va fanatique, toi, une musique à maison, mais bisomo yo. Apporte pas où rançon bazar 4, ça sans cas d'écoute à papier les points puis Roger Sédico. Journaliste na biso Izalara, il y a Zamba Trésor Lumière. Donc biso a droit lobela we rançon le roi de la forêt puis na ba mission na biso bango ba journaliste ba na droit ces informations we rançon na obeta boya za boy. Donc mot d'ordre déjà mutunyo surtout oyo azo faire partie na kata wenge musique à maison merti o azane journaliste ana droit pe sa information na ye
ya wenge musique maison mère et non que yo yé ko banda ko finga Weranson donc ce ko fingi Weranson c'est-à-dire que modor des ali to do bay souté comme makamba justice o to lo belo o mobo o sali o passi mais passe au famille Wera et yo kitamba o finga donc exosena gadi ba mo ande ba finga papa na bango bazape na ba masa na bango classe baninga na bango leki ya Wera at passe ba finga yaya na yi ba yaya Wera passe ba finga Weranson passe ba finga moi sina bo moni yango te bo mona passe na bino yango na minute to lobi justice muté bando kata makam soko lobi ka pona komba Wera pa mabe toke justice donc na kata te pona message wana obi boke justice et ça soute bino ba mettre ba beta te me ba okangane ba mimi justice yo pe siko tango yo po yeto yo po beta so lobo beta mettre ninja o beta et otala c'est ce que bo bundaki na bina beta le bande bien yo ngo s'attaquer na ngansundi ça n'a rien à voir donc so ki na minute yo o lobi pona ou donc so yo lingike yo kendo zana o lobano makamba Weranson te zompa yeba nyoso ko yelote mais soko ye pona ko lobo ofinga est-ce que Weranson da vandi ba ovanda kabwe prince bakani ngano est-ce que yebi makambo wana so yo pourquoi yo ya obando finga muto obozwa ku tante ke bosane affaire mo peut-être 10 francs et salamati donc c'est-à-dire que nazai sur makambo wana o ezaka fanatique to wenye musique maison mère nde na epsa bino chaque mardi mercredi jeudi to zabo na zamba play boya vraiment belé comme d'abnet to skuta na gawana mais formidable zoya bo CP là et puis nde zabo to zongsi na ba répétition na ba concert na ba voyage nyo to zongsi na concert à Vilo na bo zongsi donc to zongsi na ba concert na ba voyage nyo to zongsi to pesa bino ce ba programme voyage tête boto ba no pesa bino concert boto no pesa pays d'Afrique ou na poto to zongsi to bi to zongsi nyo surtout calendrier siko to nto ba na to funga to no sabino bon Prince Bakal samedi to obete skabwe ni to obete skabwe to tambola pesu partout donc to zongsi makamnyo parce que to kangaki siko to fungoli to fungoli na nyoso là na profiter na bateau nyoso tu bazana besoin ba benga ngaso e bokomela nga na WhatsApp numéro na nga bino mo boyebi ezaka code des amours na nga Mouché di code mboka tour du monde donc plus il y a Willy Mouché donc plus il y a Willy Mouché ni kaka 97 067 16 44 plus il y a Willy Mouché 97 067 16 44 il y a Willy Yoyebi. Na pesi grand frère papa cheveux même le bobo na Paris. Merci encore félicitations à opération Zéro Fénéa parce que na moi batu balamu ki na poto bando ke musala. Opération Zéro Fénéa. Kaso la na créant. Archevêque même le bobo. Po batu ba bando sala. Tika mambo moi ça sale là. Tika mambo te oze là ba memiso bébé. Na ndenga poto. Est-ce que ba uli pension ba ça d'accord na yango? Baza d'accord. Bango nyo tu ba comme iso ke musala. Sozo ke batu tu vas je vais à Lobobo. Je vais à Lobobo. Dans quel Lobobo? Je vais à Lobobo. Outika kuna outika na outi Lobobo. Donc ndeza ba ya uli penser ba tu ba yebi yango. Ba mettre Clovis Biongo. Ba mettre Clovis Biongo ba yebi. Ba Caleb Lola ba yebi. Ba Dolas Biak ba yebi. Qui s'en coste. Ah mettre no yebi. Dolas Biakou, les jeunes maîtres. Dieu donné moulou ba yebi. Donc on a profité de l'occasion de remercier vient na Garin Kumbu na kata Belgique. Pourquoi pas na lingande obenga ya Garin Kumbu. Ya Garin Kumbu vient na ya Garin Kumbu na kata Belgique. Roger Mvumbi, grand frère papa ya Roger Mvumbi. Na pesi ya petit frère papa Kito Kalondo na kata Paris. Na remercier vient na ngai Olengo Kito. Na kati ya Paris toujours na pesi bambote na Titika imba faire des millions na pesi bambote na Yemoko le président Golf Izola na pesi na Blanche Kinoa bambote Blanche Kinoa bambote maman na biso Claudine Kinoa bambote na remercie encore une fois Guilhem Menga na robo sanote Alpha Mampuya PDG Ali Maimona na robo sanote Selem Fum na bosanete na bosani susute na ba staff na biso na moni ba vieux na nga Rojani wa ba Merano na moni ba ambassadeur Guy Jabon ba wana pena ba vieux na biso pena donc ba vieux pe ya président donc na bosanité masa na Blaise élément na robosana été na pesio ba mbote ba Alemo la Paris 16e minute ba mbote donc na yeke ba ba belé na kena kata à Londres na remercier masa na Titi Mufuta 3D pourquoi pas na papi ki banda somba le lata lelo na ya boga leader bana magie à Londres na masa na Boris Luku na kata à Londres na kena kata ya ni na pesi na Blanche Kasongo balobi les mannequins donc ana kisasa na remercier venanga honorable Timothée Chimanga MDD business fiso ituku représentant voilà ba panneau solaire na kata Congo et puis na pesi sou bambote na Yemoko Empereur JP Lumbala le déclarant capitaine d'Adima Sebo Zizi Nike le boss Zizi Nike abonga na kin wana ba staff aki et puis na ego souk ça vraiment donc na Yemoko balobi héritier vous qui la crèche donc on a remercié Simbi Matonge Yemuta Simbi
Merci beaucoup, lui s'appelle Papi le Prince. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin des grands entretiens. Merci à toi, Christian Balak. Christian Balak Nekonanga. Ah, faut ça là, Christian Balak Nekonanga, pour garçon slim. Et je remercie infiniment pour boucler la boucle MK Sainte Alice au Andjikoy, responsable et stagiaire en sciences infirmières dans l'hôpital. Il y a Saint-Pierre de Bruxelles en Belgique et MK Saint-Alice pour contacter pour que vous tombiez dans ma maladie ou dans conséquences néfastes. Vicky Mélanie Papa na Kimberly Mia qui Beverly Mamé Miline Zemba tous pépélé en Betolo et il y a Willy Moucheni code Amboka, le véritable code, les seuls et l'unique code d'Amboka. Il y a Willy Moucheni, merci beaucoup à toi et merci pour boucler la boucle. Hein? Son Excellence, le patriarche Georges Dikouma. Ah, viens dans Moko, Georges Dikouma, le patriarche. Merci beaucoup à toi de la nation, tonton Banda, patron de clébois.com. Pitu Manga Boss Lady, bienvenue à Kinshasa. Et Herman Amporio, garçon slim. Merci parce que vous slimez bango toujours. Continuez toujours à s'abonner sur clébois.com, la chaîne d'actualité d'information. Merci beaucoup et au prochain numéro. Au revoir.